Na bino nyoso bandeko balandi ya la personnalité TV kaka ndenge tomesana ko salela bino mosala kitoko na kati ya la personnalité TV na oyo etali ma solo ya mapango atoka tozoko balelo tozali na commune ya Ntilu précisément na quartier 13 tina ti tozo continuer na kati ya la personnalité TV na quartier 13 toujours donc biloko bien na sir bozo mona bozo sepela bokota ebele avenir monene yango wana ndenge bomona mutuka eya tina kati ya lopango ekoti esika mama telemi les allumettes et sika lopango bandi donc les limites et sika lopango bandi et keiti et sika papa a telemi to kota na kati to beta masolo boluka boyeba ezandenge nini na serbo moni paysage na ngo bomoni ba veni e minene ba lopango pe e minene ezali pene pene donc ils a pene pene balopango ngwana mpandi wana bozomona do partout na bakwenyo so ils a déjà na balopango oyo bozomona bien clôturé tozo kota na kati to betesko masolo soki ezali ndenini wana tozaki dependance oyo tozo kota to koti déjà na kati ya pango kotina kati lopango awa et batu bazate donc c'est à dire bakolo nango ba déplacer tiki yango ils en ont vide le col là ils a à vendre lopango yango nde bomoni ils a mulai tuzo tambola ils a mulai ils en anda coupé bato na ba norme ya bien en attendant maman zo fongola nda ku biso tuzo tambola to ya kuzongela e pona koluka kobeta masolo yango nyonso ndako do ndako monene mpenza eza na banorme moko ya bien toilette eza na kati awa toza na nsima eza pe na batoilette na libanda eza pe na porte mosusu na ndenge ya nsima do batoilette yango wana toilette na douche eza déjà ya kutonga awa toza na nsima tozobimasko tozozonga po tokontinue kobeta masolo na mama na biso atambwisi biso na mokolo lelo na kati ya la personnalité TV tozokota mpenza donc awa lokola bato baza te tokota mpena na ndako tomona ndako ndenge ezali po tosolola sikoyo tozokota wana tokoti na kati ya ndako toza na salon na moni bomoni ezali bien ezali na plafond eza déjà na ba ampoule nango donc eza bien vraiment pona lobake bato bazalaki ma ba de ménage donc yango oyo wana tozali na salon awa toza na kati ya cuisine toza na kati ya cuisine nde bomoni armoire esika kotia basani place osokolela mpe basani couloir yango oyo memi biso na couloir awa ezali salle de bain ndenge bomoni eza salle de bain na kati wana na se bomoni imange nango ndenge ezali awa mopanzi ezali chambre à coucher ya chambre à coucher kuna pe ezali bachambre a coucher mala moko tozobima na salon to tozobima libanda mpo tobeta masolo mama beta masolo tomoni ndako batonga na banorme déjà ya bien ma bato baza te wi beta pe a masolo eza ndenge nini eza ndenge nini lopango ya bien ndako ya bien ma bato na kati baza te eza ndenge
Bon, kolona ngwaza na besoin mbongo tangu lokatera za ina kata bandeko boya ba bakilia batala lupang. C'est pour cela bimisi azana besoin teka lupang na zwa mbongo sala ba besoin ya zana ngo besoin. Na minute ezana trois chambres cuisine salle de bain magasin na toilette alibanda. Ezana 7 mètres 50 sur 23 mètres de largeur. Ba bande ngo na 50 000 à discuter. Na seki no mwanda mbabi. Ah, on va bandir 50 000 à discuter. 50 000 à discuter. Donc, tu es dans le quartier 13 carré. Tu es dans le quartier 13 carré. Je suis venu où est là? Quartier 13. Ok. Babi Awa, on va bandir 50 000 à discuter. D'accord, Nyonso, au bon monio. Babi, Kolo Nango, Aza vraiment n'a besoin de Mbongo. Aza vraiment na besoin mbongo. Babi 50 000 à discuter. Biso to tie plafonté. Eza li kambo li solo. Koma beta li solo. To solo la toye bandenge nini. Eza la kakak. Bomoni nda kundenge zali. Eza vraiment na ba norma. Bien ta lo pango nenge zali. Eza pe na ba norma moko ya bien. Eza ba norma bien. Lo pango ezali pavé. Eza pavé. Lo pango mobimba. Pompe ya ma ezali. Donc, nous sommes les courants, les alliés. Babi, ce qui est bon, c'est vide, ils ont babi mis les locataires pour na bateau bazoua kota la mapango bayo kota la nda kubaza na facilité ya kokota pota la ra lopango so ezamba locataire ezak un peu difficile locataire a permettre mutu akota na kata nda a visiter mais cette fois-ci babimisi locataire batiango wana pour mutu nyoso na facilité ya ko visiter nda ku mutu nyoso azui imanje lelo na ebike lopango yo ebeti na mobino dobo benga tout ça la masolo biso to zela bino maboko ko fongwa to bobanga prite ba 50 000 na kamwe po ba place nos to route za ki ba 70 000 mais awa eza lopango bien ya propre ba kitisi ba bipo na nini aza vraiment na besoin ya mbongo et si ka bomoni mama atelemi yango e continue ndenge bozomwa na imanje ti et si ka papa atelemi. Donc toujours na kati ya quartier 13, toujours na kati ya quartier 13. Na moni bozomona environnement nango ndenge ezali. Donc toza libanda bomona ba voisins bazali. Donc tokota na kati ndeka tobandara libanda pe tokota na kati poto beta masolo ndenge nini awa ezaleli ba suka boni ba bandi boni. Lopango yango yo bandaku ndenge bozomona annexe donc facilité comme sango boutique awa deux portes et lopango eza vraiment nene lopango eza nene ndenge bozomona tozo tambola awa tozali pe na sima moni ba porte ndenge ezali do lopango eza nene lopango eza monene ndeka bomoni na bilili donc liboso ezali na nini na studio na deux portes na sima pe deux portes musu yango etali kotoyo awa pe ezali trois donc ezali na huit portes na kati ya lopango oyo ya lopango monene eza na huit portes donc ezalaki école je peux dire école esimbite nde bazongisi yango na bandako ya kofutela ezalaki école bazongisi na bandako ya kofutela. Donc toujours poussana et si ka ba maman bazali pour to beta masolo to yeba izan ndenge nini ba bandi boni bazosuka boni pour zakara ikambo ya kuyeba donc toujours poussana et pour to solo là et maman koba ko loba na wetali lopa awa ezana wi porte et ake école. Papa bomi ekola tie ba locataire eza na 8 portes eza na mesure ya 16 mètres sur 26 mètres eza pe na deux modalités mutu mso akozwa parti ou bien mobimba bazo bandango na 60 à discuter 60 à discuter mobimba nango 60 à discuter 60 à discuter so ba libaka bola c'est kabola 30 à discuter 30 à discuter. Et na moni ke za lopango ba problème te po beza ke kole eza na lopango eza lopango ba problème te presque papa za na ba parcelle belé en plus pe za cadastre eza cadastre en tout cas na voie moko ya bien
Et ça, voie normale. Terrain le pango munene yango yo ezala banda kunde babi 8 portes courant ezali mai ezali donc ozana facilité koto mai ezali courant pe ezali malgré na kati ya lopango pompe ezate mais na courant ezali donc le pango yango yo babi baza na deux modalités ya ko séparer yango pe en deux parties donc biso toujours benga bino kara, toujours benga bino ndenge to mesana ko benga bino na kati ya la personnalité TV, toujours benga bino toujours. Oui, ça continue sur la personnalité TV esika obumoni mama telemi esika mirwane zali ya ngonde esika lopango ebandi esika lopango ebandi ndenge ka bomoni bango mibale ba telemi wana esika lopango ebandi et puis ndenge caméra ezo balancer image et ko sukati na bordure wana esika bomoni donc tout près na portail esika ndeko na biso papa asimbi awa tozana libanda environnement yango yo ndenge bozo mona donc batonga penza batonga ba mapango bien et tongama eja pe non loin kaka toujours na makadam eza non loin toujours na makadam donc na musika kuna bisika bato batelemi makadam yango wana donc pousa na ramwa mukie mamutu kasoro za nango za besoin kota mutu kati na kati mutu ke kota ti na kati ya lopango yo et puis au parquet pe mutu kana yo na kati ya lopango ndenge bomoni tozokota na kati po tobeta masolo car ndenge ezalaka ndenge bolinga koyeba ebandi ndenge ni ezosuka ndenge ni en tout cas tozana bino ensemble tozokota na kati tokoti deja tokoti na kati ya lopango yango bozomona ezali ndako ya un niveau ma inachevé manase eza deja achevé bato bafandaka deja likolo nde ezali nano achevé te ndenge bozomona ndenge ezaleli eza pe na annexe mosusu mopanzi donc lopango yango oyo eketi na nsima tozobeta masolo po toyeba ndenge nini mama pusanaka natanda tozotambola annexe yango wana ezali na ndako bandako mibale nde bozomona baporte do bandako ya monene eza baporte mibale na ngambu ezali na annexe mama beta masolo awa ezo mesure combien de mètres e bati yango combien awa eza 7 mètres 50 8 mètres sur 20 eza na ndako ya 3-4 chambre cuisine salle de bain na kati na likolo etikali kaka toiture na annexe ya studio bato baza deja na toilette ya libanda na nsima ezo kende na ba et kende na ba 70 discuté 50 zimbongo eza na problème té au ko problème té ngamoko na sombisa mutu au terrain vide tindenga construire ngamoko azongisi na marché tindenga ezo zo travailler ona kati ya marché eza na conflit moté kotoyo koto pe problème ezala te bat bazana bonne mais ala kana ngote ata libando tiki biloko okuta bakuluna bazaka te koto ma ezali kurezali awa tozana sima tona sima ba toilette yango ne pe ya libanda na kati nda kupe ba toilette ezali donc ndenge bozomona likolo na sima mopanzi moko ezali cha batya tol ma mopanzi donc moi place moko ya mukende ezali nano batie tolo te donc awa soko sombi ma eza na kati ya lopango courant ezali batoilette ya libanda ezali batonga yango mpe na banorme ya bien toilette mpe ya kati ya ndako ezali awa soko sombi
tango mosusu so oza na besoin otsa ba carreaux libanda donc oza musala makasi penza te ya kotia balobi 70,000 à discuter ba biso oza na 50,000 en tout cas ma solo kitoko biso to bengi bino to lakisi bino eloko bien tozo benga bino tozo zela bino maboko kufumwa ma donc toza na quartier 13 courant yangwana ozo mona lokunda kundezali eza jana courant na kati eza pe na mai balobi awa eza na problème ata mokuite propriétaire yende azote kalopango na ye aza besoin akene kote mosusu biso to bengi bino kara buya ebele do bokota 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 e bana 13 banjiloa bokota banjiloa banjiloise bokota toza vraiment kozela bino maboko ya kufungwama wana pe portail yango wana nde bomoni next pe yango wana biso pompe yango yo do pompe ya mai eza na kati pompe ya mai eza na kati awa oza na facilité ya nyonso mai ezali courant ezali eza pe non loin na makada mutuka eza na facilité ya kokoma ti na kati ya ndako oza pe na place ya koparke mutuka espace yango oyo oparke pe mutuka oza vraiment na facilité ya nyonso mutuka eyeti na kati ya lopango oparke yango mpe donc biso tozobenga bino liboso ya porte ya ndako yango oyo tozobenga bino tozobenga bino toujours ndenge tomesana kobenga bino na kati ya la personnalité TV tozobenga bino bosala ndenge tosalaka obengi biso na numéro oyo ezali affiché na bas ya écran okozwa biso na facilité on a la preuve. Merci à trop na bandeko balandi ya la personnalité TV nebike bolinga la personnalité TV makasi bisope tolela bino vraiment makasi yango to sel rabino mosalati na ti yango to sara toujours mosala pona relaxa bino a combien tolinga rabino bozali banda bozwa vraiment ba parcelle bo ko rendre Kinshasa la belle na ndenge ezala kakala. Merci na ambisi bazabakama ya mo général Kibambu. Merci na ambisi bazabakana ya mo général John Kimbambu. Merci na Arlette Mato Koliswa Nzambe. Merci na Badiva Wesudia Givwa ma ambisi. Et en tout cas ba merci ya trop na bino nyoso ba ndeko balandia la personnalité TV. Merci na ingénieur Metitima Azaki na sima caméra pour nous ba imange. Merci na ba commissionnaire Batambu Sibiso na mokola lelo na quartier 13 peu. Merci na mama Doris Le Mafumu na gaze et la personnalité TV en tout cas ba merci ya trop vous allez toujours brancher coller scotcher na quartier la personnalité TV pour nous sala ba découverte ya bien toujours na quartier la personnalité TV ngana bino to continuer ko mona na ndenge izalaka